Bonjour vieux Zoro. Vraiment front, nalingi olekisela ngai message oyo. Eza nango droit de réponse te, mais eza kaka pasi moko boye nayoki na se révolte na pasi wana. Naza na nga motu ya baréseaux sociaux te, nalobaka na nga mpe na baréseaux sociaux te, mais eza kaka pasi nayoki etanke mama, etanke moto aza na bana, etanke na bota. Nayoki pasi mpona mama oyo alekanaka na internet, oyo Manike oyo. En tout cas, natali émission na ye moko boye asali na chaîne na bango ya Fimbu na Fimbu na garçon wana, soki Valdi Tambwe, soki Valdi Tambwe. En tout cas, nayoki pasi. Mama oyo Manike aza na ndoki. Manike ana ndoki vraiment. Oyo ate otala mpenza ke mutu Lucifer vraiment alongwa mpenza na lifelo ekola ndoki. Lucifer ye moko ase transformaka na basorte nyonso tu, na eloko nyonso tu alingi kose transforme. Akoki kokóma nyama, akoki kokóma chose, akoki n'importe quel eloko nyonso si ndoki Lucifer ase transformaka nango. Manike ase transforma en être humain mpona konuire bavie ya bato. Manike aza ndoki. Manike azoloba bien na monoko na ye, alobaka ke ngai naza mare malu ya Fally. Manike, imbécile na yo. Manike, bato biso tofingaka te, mais tika nano nafingo nano na biso nano. Oza nano imbécile, parce que imbécile eza makambo eza kofinga te, mais eza qualification. Na qualifie yo imbécile, Manike. Yo, makambo mare malu asala na kati ya Viva la Musica, yo Manike, yo osala yango na kati ya F Victime ou bien osala yango na kati ya carrière ya Fally. Makambo oyo mare Malo asala mpo na Papa Wemba, mpo na carrière ya Papa Wemba, Manike, toi, t'as pas fait ça, hein? Yo okuti Fally aza Fally, okuti Fally abonga, okuti Fally aza na bambongo na ye, aza na bavie na ye, na makambo na ye. Yo osaleli Fally nini? Ocontribue eloko nini na vie ya carrière ya Fally ou bien na kati ya orchestre ya Fally? Manike, oza na liboma na mutu na yo. Yo mama mobimbo ya na internet, mosala na yo kaka kotelemela bana ya bato. Manike, likambo nini na kindoki na yo boye? Yo mama mokolo boye, ndoki. Manike, oza ndoki. Manike, eloko ezozango kaka mapapu mpo pumbwa. Bato baa na misu mine, Manike, bamonaka oza ndoki. So omoni moto akauka, aza lokola mbisa kokauka, alokola makaku na zamba, alokola moto amela poison retardé, etungisaka na nzoto, ezozela kaka mokolo ya kokufa. Manike, oza ndoki. Mwana bato ya moke moke lokola Grâce Temo asali yo nini? Mama oyo, mama oyo ya ndoki oyo, mwana bato asali yo nini? Oli kokotakota baguerre ya bana mike, oli kokotakota bakoswana bana mike. Bana na baza bajeune fille, hein? Bana na baza bajeune fille, baye na internet, bamisusu baza bajournaliste, bamisusu bakoti yango baimprovise kaka boye, bazosala bavie na bango, basala badélire na bango, bazosala kijeunesse na bango. Yo mama mokolo boye, oza na bana age ya bana wana, comment ça fait yo ya komanifestaka kaka motema mabe, haine na yo? Grâce Temo, c'est une fille pauvre. Avandi na mama na ye, aza lene ya mama na ye, aza mwana liboso ya mama na ye. Azwi grâce ya koya Poto mpo ya koluka vie na ye, abongisa mama na ye, aboko ya mama ya. Yo, problème na yo eza nini? Ata ayeli yango na kindumba, ata soki akende koteka nzoto soki na Chine, soki ya yo, problème eza nini? Yango bana no bazobonga te. Manike, Manike, bana no bazobonga te à cause de ça. Oza motema mabe. Fally aza na droit mpo amema motu na Poto, fa ya kotuna permission epa na yo. So Fally azweli Grâce Temo visa, ya yo problème no eza nini? Manike, Manike, problème no eza nini? Fally fa kotuna, Fally tomona nana leka na ya kodéclarer pourquoi mobali nango ozweli Grâce Temo visa. Fally tomona grande sœur afali aleka na bandeko afali, bacousin na ye, bafrère na ye, banani ye balekani te. Yo nyangala kata mama oyo, tu te prends pour mère Malu ya Fally. Oza na liboma na mutu na yo. Nani Manike, Manike, t'es folle. Manike, faut se faire soigner, hein? Manike, saleté ya mama, amonanaka saleté na poso na makambo nyonso tutu. Tolingi kose faire grand na kati ya internet oyo, oza grande te. Manike, oza na liboma. Fille nini na internet oyo ofingi te? Manike, mama, fille nini yo ofingi te? Obandaka liboso na bano ya équipe nationale, ofingi Afi Laurent awa ye mwana raye boye na boye, moto apasi, alalaka na ndako ekotaka mai, mwana bato aye Poto, otiki ye. Ofingi Karine a olembi nzela kokata ye bapoto edingwe boye boye, ofingi bainsite nyonso twa mokili, hein? Lesbienne, otiki ye, oke kuna, okoti na bana, ofingi bafille nyonso tu, bajaele, bananie, ofinga bango tu, basintia wadole, banani ofinga. Oye kokóma na bakapache, ozwi Kapache, osilisi, ozwi Gloire Olango, osilisi, ozwi nani, mwana oyo, soki kombo ye nani, nabosani bakombo. Ofingi bana bato nyonso tout. Eya na mutu moko te na internet oyo Manike yo otiki kofinga te, hein? Bafifi Siwa ye na baoyo baeda yo ye, Rafine Tumba ye, bango nyonso tout. Mwana moko te, jeune fille moko te oyo na internet oti bamalika wana nyonso tout ofinga, bamagali ye, banani, ofinga bato tout. Manike, likambo nini na bana bato? Manike, tika bana bato tranquille. Mama, ndoki. Manike, oza ndoki, hein? Manike, oza ndoki. Manike, oza ndoki. Manike, ngai nasalaka bainterne, makambo ya bainterne te, me nayokeli yo kanda moko akosakana te. Manike, oza ndoki, oza ndoki, hein? Basintia Kapashi wana, baeda yo, bayela yo na bacimetière, baba yango babi akenda kolokotela yo wapi? Yo Manike oyo, Manike nyama, Manike oza mbwa. Fally aza nani? Mwana mosala na yo te. Kenda asali eloko na ye moko boye. Fally akoma kosengaka permission epai na toi te. Ekitwa, hein? Manike, oza nani? Oza nani epai ya Fally, hein? Oza nani, hein? Fally, ntango akendaka bavoyage ya bavoyage na ye, bavoyageaka précisement na bamusicien na ye te. Poto, musique na poto ekufa. Fally azalaka le mosusu azali mpe na poto. Soki aza na concert, peut-être ye mosusu akoproduire contrat moko boye, peut-être ye mosusu na Afrique, azali na mosusu na poto. Omona mpe Fally yo wana longwe poto, bamusicien bake, akei, babiso bake rejoindre ye kuna. Azalaki dernièrement en États-Unis, Fally abeta na Gabon, akende na Gabon, azalaki avion moko na bamusicien na ye te. Bamusicien bakendaki nzela na bango, Fally bake nzela na ye, bake kokutana kuna place bakende osala mosala. Est ce que ezaka obligé Fally fatambola na bamusicien na nzela moko? Yo Manike oyo ndoki, yo koma kodirige Fally, fasala bozoba mpe Fally ndenge aza wana abangi, Fally ndenge aza wana arespecte, arespecte oyo. Oza nani? Fally, yo oza nani? Soki kutu mwasi na ye moko akɔtaka na kati ya angle ya mosala na ye te, basukaka kuna na vie familiale na bango. Mosala Fally eza mosala Fally. Fally aza na droit koaider motu nyonso tu motema ne elingi. Fally aza ambassade mpe te apesa Grâce Tembo visa. Mais soki abisali ke na nsima ya Fally ou bien na canal ya Fally ou bien na nsima orchestre ya Fally, Grâce Tembo azwi visa ya yo, problème eza nini? Manike, mwana bato, jeune fille ya moke, otelemeli ye lokola koloka, lokola ndoki. Manike, oza ndoki, tu es sorcière. Manike, oza ndoki. Manike, change yango, bana no bazobonga te. Manike, yango wana bana no bazobonga te. Soki omoni moto alala na tata na ye, abota na ndeko na mobali, oza ndoki. Manike, otelemela bana bato nyonso tout sauf personne, bana mibali epai, bana basi. Ofingi bafrank awa, ofinga bavincent, ofinga bajazz, ofinga bamombaya, ofinga baelokechu, ofinga mutu nyonso tu mpo na azalaka kaka mabe. Manike, mwana mutu nyonso azama bana wana bazalaka baparent na bango te, bana bamama na bango te. Badebora Bwanga oyo ofingi nani yango? Mama moninga oyo asaleka dia na televizio, bana wana bamama na bango basi baleka te mpo bakofinga bana na yo. Manike, nani afingaka mwana na yo, hein? Prince Babia na Jonathan, nani afingaka bango? Mama nini nanga alekanaka na televizio ya korevendiquer afinga mwana na yo? Modele oyo ofingaka bana baninga, ofingi mwana bibi ah, ti olembi. Manike, mosala no kofingaka kaka bana bato, mosala no kaka kofingaka kaka bana bato. Bajeune fille ya bato baza na bango, bajeune fille babali na bango te, bazosala badélire na bango na internet. Ya yo ekomeli bango lokola théâtre. Ya yo nini na kati? Soki Grâce Temo aye na nsima Fally, où est ton problème? Yo oza nani epa Fally, hein? Yo oza mama na Fally mpe tata na Fally, hein? Yo oza nani yo, hein? Manike, yo oza nani epa Fally? Tie qui chez Fally, toi? Manike, flatteur oyo ya pambapamba, nyama, kizengi, zobazoba. Mama, tala monoko monene. Manike, Manike, tu m'as énervé. Nasalaka babiloko te, jamais de ma vie, mais orévolte ngai mpo naza mama. Nakovanda te, naotala mama moko boye atelemelaka kaka bana bato. So ezalaki ata na motu moko, tokoki comprendre. Bajeune fille nyonso internet sauf personne. Manike, bagloire Olangi ofingi bana bato nyonso tu bazodébrouiller vie na bango. Kisasa mboka pasi, bana quand même baosala bacourage na bango, bakoka kozwaka mwa 100 $ na bango, mwa 200 $ na bango, bakoka kovivre. Yo nyangala kata, mama oyo ya ndoki oyo oya kos'installer na internet, ekole mpe internet eza epesa envoûtement e envoûta yo na kindoki no wuta nango mpa na bino na tata na bino ko azalaki nganga, aloka yo, asalela yo, hein? Yango wana oya kovandela bana bato na internet mpo kaka olobaka mabe na bango, kobebisa baréputation ya bajeune fille ya bato, kobebisa baréputation ya bagarçon ya bato na kati ya internet. Likambo nini, Manike, hein? Likambo nini? Est ce que Fally atielaka yo telefone, abengi abi: "Manike, yaka kodefendaka ngai na internet"? Ayebisaka yo bongo? Fally abengaka yo? Lakisa biso contrat oyo oza nango signé na Fally mpo oya kodefendaka ye na internet. Est ce que Fally aza na mposa défense na yo? Banda yo okoti kodefendre Fally, contrat nini yo so oyeli Fally ke: "Tala, bana na bandi kodefendre o producteur moko abengaki ngai, alobi na ngai ke yaka 100 000 yango okende kobeta quelque part"? Eh Manike, imbecile na yo Manike. Manike nyama. Le mosusu olamukaka ntongo, osukolaka ata mai te yo Manike. Kaka kofinga bana bato. Ndoki Manike, change ndoki, tika bana bato. Grâce Temo asali yo nini, mwana bato? Naza nanga kuteke oyo nazodéfendre Grâce Temo, non. Mwana bato aza mwana mokie. Eh? Akende poto na kindumba, akende poto na chance, akende poto soki na nini, asala soki ndenge nini, azoluka vie na ye. Likambo nini na mwana bato? Azala na Chicago, azala na soki na New York, azala soki na place nini, oyo ekende soki États-Unis, ezalaka na eloko te. Ya yo problème eza nini? Yo moto ovandi place ezalaka na eloko, eloko nini oza nango? Manike, tu dors par terre. Manike, oza même pata na musa pamba olalela te. Ofilmaka lupango na bino na libanda. Filme biso place yo olalaka, matela oyo olalaka na ndako yo na yo, na kiti yo eza na kati ya ndako na yo. Bana bato okota mwa studio na ye, mwa chambre na salon, mwani baoyo bazokoka chambre na salon, chambre na salon, baoyo bakoki mwa salon, studio, oyo mpe akoki mpe azwa mpe lopango momba, lopango momba, bazodébrouiller vie na bango. Likambo nini na bafille ya bato? Likambo nini na bagarçon bato na internet? Mama oyo ya ndoki oyo, eh, Manike, likambo nini Manike, eh? Manike, yo faut bakotela baveillée de prière, bajeûne de prière. Manike, otika bana bato tranquille. Obandaki nano équipe nationale mobimba, bafille nyonso to équipe nationale, bagarçon to équipe, kofinga na kofinga. Ofingi Karine, ofingi Cynthia Wadol, ofinga Afi Laurent, ofinga nani, Juvenal, ofinga bango nyonso, tosisa bango na ofinga Jael, ofingi, otiki bango, opemi, oye kokita, ozwi Debora Bwanga, ozwi bamama Gali, ozwi nani, Kardashian mobimba, osilisi bango na kofinga awa. Me bana wana bakabela yo, bapesa yo te mwa ba $20, ba $30, baeda yo na banzala na yo ozalaka nango. Olongo otouche bamécène mabe, otouche bamusicien mabe, otouche baoyo mabe. Yango yo ozalaka nani, Manike? Manike, ozalaka nani? Olongwe lelo, obandi kokita, ofingi Gloria, ofingi Cynthia Kapashi, ofingi nani, yo ofingi te Manike, eh? Bariete Kajinga ye bana bato nyonso tu ofingaka kaka. Alors komi ozopesa Fally bacondition, yo oza nani, Manike? Fally, makambo asalaka mpo na orchestre na ye telema obe mpo na groupe na ye telema, basacrifice na ye, badémarche na ye, makambo ne nyonso tu, talent na ye, makambo ye moto osalelaka yango. Yo Manike, yo oyo ndoki Manike, eh? Yo oza nani mpo Fally mpo asalela moto likambo ya benga nanu yo Manike, atuna yo permission? Manike, tie ki Manike, nayebi ke ndenge oza no répondaka bato, naza ta na besoin na yo kutu te, parce que ndenge oza nanu sali te na mwa ya kisasi, ozosouffrir.